Zambi malamu. Zambé topesio merci. Yo maître ya temps et ya circonstance nyos. Merci au sala ki biso ngolu nzam. Kopesa biso mama Alice. Au sala ki biso ngolu nzam. To fanda nae lokola likabo malam. Lelo permettre nzam azala te katikati na biso. Wala to ina esiko kozong sanzoto na esiko kopema. To bonzi nzambe esiko na maboko na yo. To sengi nzam. Ndengolobi, il n'y a plus de relation entre les vivants et les morts. Lilobana yon zambe kokisam. Wana kope mana esikao. Moli momo kote. Eme kako sale la elongi nae. Eme kako sale la nzoto nae. Na kombo na yesu. Kino mokolo yoko zonga. To zondi maete mosale na wako sekwa. Pwa ke na rencontre elongo. Namba o yoko zela nzambe na felicite. Bongo to pamboli esikao. Tozong sinyos na maboko na yo libota o esa kozonga na ndako na sena grace na yo na kombo na Yesu to bonde libongo petolobi amen. Amen tolobi amen, amen.